mwana wana ayakaka te tanga ekanie mokanda moye ezali ya ngai biyano ezali ya bino ya solo vraiment likambo oyo esali biso toza na biso bapanzi sango nga na nga mopanzi sango esika wapi babengi ngai mpo ete nazwa nsango napesa bino ezali esika oyo ngai na koyizwa nsango wana mpe na kotransmettre yango epai na bino lokola mombo na bino ndenge na mesana ndenge na loba ete nazali mombo na bino nazali mosali na bino. Donc si ya kwa oyo bokoki kobenga mpona kokonseye nga na loba critique ezalaka bilei na ngai. Donc critique ezalaka bilei na ngai bobenga mpo ete toyeba lolenge nini tokoki kosungana. Tala ntina nzambe atinda ngai na mboka oyo ya Canada ete na moi na lelo mpo ete na kabolaka na bino makanisi oyo ete ezali katikati na ngai mpe biloko oyo ezali kobebisa ba relation na biso to jeunesse na biso. Bana somi ya mboka na Congo tolingana to tolingana te tosungana obie tosungana te po biso moko tolobaka moyini ya peuple congolais ezali kaka peuple congolais ye moko. Oui bien sûr biso nyonso tozali lolenge moko te motu na moto azali na lolenge na ye ya kovivre kasi likambo oyo esali ngai mpasi na ndenge ndeko mwasi oyo abengi ngai mpona koyebisa ngai alobi papa lokola yo ozali monoko na biso lobela ngai mpo ete ngai bokono se ekoti nzoto ngai mpasi se ekota nzoto na likambo oyo ete eyeli kati na ngai. Ngai na bino après la pause nous continuons avec notre émission et puis na bokende kopesa bino thème eloko nini na yeli bino na mbokwa na lelo. Bon, après ça, on a d'autres produits qu'on vend d'habitude. On a des mèches pour les mamans, on est tout en rabais, donc il faut que tout ça passe. Donc on a des cheveux 100% humains, on va tout liquider, ça c'est $30, que ça soit 14 pouces et 16 pouces, ça va à ce prix-là. On a des Air Max pour les jeunes, les souliers, on a des Timberland, on a des sous-vêtements des modèles qui viennent d'entrer, donc c'est 5 paires pour $20, on a des Gucci, Versace, Armani. Et tout le reste, on a des souliers de soirée aussi pour ceux qui veulent aller s'amuser dans une soirée ou quelque chose. Donc on est tout le temps en plein de rabais en été ici. Donc si vous avez le temps, vous avez qu'à passer, venir voir tout ce que vous avez besoin. On a plein de choses. Après la pause, nous continuons avec notre émission qui est intitulée sur thème Oyo Babengi Basi Oyo Balinga Kakozua Mibali ya baninga na bango. Basi oyo balingaka kozwa mibali ya baninga na bango. Mitune ezali ya ngabiyano ezali ya bino bokoloba me eloko nini ete na engunduka ya tongo etani molobeli nango alingi koloba na biso nini. Eloko langi koloba na bino o na memeli bino na mpokwa na lelo ezali ete ndeko mwasi oyo azali kolela ndeko mwasi oyo mpasi ekoti ndenge na memi bino na mwa longue introduction tala kaka santé ezali ko permettre te mais esengi kaka to ya koloba esengi to ya koloba pamba te ndenge nazali koloba to lingana ou bien to lingana te to sungana ou bien to sungana te. Est-ce que lelo soki ndeko azali na mpasi o sungaye ou bien o sungaye te otika ya kufa na mpasi wana yango mituna ndeko mwasi oyo azali kotuna eske asalaki mabe pona kosunga moninga na ye lisolo na ye bino na pokwa na lelo to na tongo na lelo ezali ko dépendre ebisika ngonga ezali kokutamela bino na kati na mokili na Nzambe soki mpe na butu soki mpe na moi bino baobo kolanda biso sika la 3W sika vraiment ete boliaka masolo ya kitoko bisika oyo penza ya inspiration utaka epai na ye mei ya solo ezampasi ndeko mwasi oyo lelo azwi mobali ya moninga na ye bavandaka na ye ndeko mwasi oyo talaka ndenge ba voyage ezalaka ndeko mwasi atali ke bonga lelo makambo nanga pa na nazali ekoki esengeli na bima mboka o nazali
ndeko mwasi azali koluka esika ya kokoma na mboka oyo epai azali kokende. Mboka oyo epai azali kokende azalaki na moto te oyo akoki kofaire dirige ye to kotalisa ye lolenge nini esengeli kokende abwaka swate ngunda asala soki nini. Kasi ete ezalaki na moninga na ye bazalaki na ye, moninga na ye alobi en tout cas fona sunga ndeko na ngai mpo tovandi ne malamu aussi longtemps que c'est une Congolaise. Donc makila oyo ezali kotambola na misisa na ye eza pe makila oyo ezali kati na ngai na bavene na ngai, alors nakoki kotika te ndeko na ngai akende kotelengana to akoya na maboko ya bato na mabe basala ye ezalazala. Ndeko mwasi oyo na motema malamu alekaki na koyebisa moninga na ye kobanga te ete na kodirige yo epai na moto moko oyo azali mokuwa na ngai, mosuni ya mosuni na ngai, ete na kotinda ye epai na ye akosunga yo. Kasi bana somi ya mboka na Kongo ndenge nazali koloba, tolingana to tolingana te, tosungana ou bien tosungana te. Epai ndeko mwasi oyo akomaki na esika ya mobali ya moninga na ye, premier jour ça va, deuxième jour ça va, troisième jour ça va, quatrième jour ça va, cinquième jour ça va comme d'habitude, et 20e jour makambo échangé. Makambo échangé, fréquence échangée. Ndeko mwasi pa ya komaki alobi ya solo na zwi libala. Eloko nini ndeko mwasi oyo asalaki bana somi ya mboka na Kongo, ndeko mwasi oyo abandi koloba bozoba bosolo to bosolo te etali kaka ye epai na mobali ya moninga na ye. Ke mwasi na yo pa yazali akoma na ye wululu. Mwasi na yo pa yazali akoma na ye kotambola to kobima na mibali kilikili. Tala mwasi na yo akoma soki lolenge nini. Alors biso pe mibali sans ko vérifier Hollande information na source ya solo soki mwasi na yo epai yazali asalaka makambo wana, ndeko mobali pe tango amoni bon oyo pe azali boso na ye aza mwasi asali nini, akati contact na mwasi oyo banyokwama na ye, na mwasi oyo amona pasi mpo na ye, moninga na ye azwi ebonga ndenge tolobaka, moninga na ye asepeli kozwa ebonga. Kasi bana nsomi ya mboka na Kongo yango ndeko na biso ya mwasi azali koloba to continue kosungana ou bien to boya na kosungana, to ede ou bien to ede te. O ezali mituna ndeko mwasi tanga azali kosolola na ngai alobi porte yo zali wa biso molobeli na biso lobela ngai likambo oyo mpo lobi soki nazali te bana mboka na somi na Kongo bayeba mpona nini nazali te, bokono pe ekoti nzoto mpasi pe ezali kotungisama. Ndeko mwasi abandi konyokwama, azali konyokwama mpona likambo oyo ete moninga na ye asala ye. Eske asala malamu to asala mabe? Mituna ezalaka toujours na ngambo na ngabi ya ezalaka na ngambo na bino ya solo ngai humble serviteur oyo yeme atinda mpo ete nakabolaka na bino. Toloba oyo nyonso akotambola na bosolo te tokodenonse ye mpe tokolobela yango. Yango na yebisaka bino sur la 3W tongo etani soki nalobi te mama Liliane akoloba me likambo oyo yo yebaka mpona nino lobi te. Soki nalobi te Jongo peka akoloba me likambo oyo atanke monoko ya bato mpona nino loba te. Yango na ekoloba bana somi ya mboka na Kongo ezali malamu to ezali mabe kosungana. En tout cas
tozali continuer avec émission na biso, avec notre émission oyo ete ezali kotalisa bandeko basi o bakenda kobebisela baninga na bango mabala pembeni ya ba mibali na bango. Mobali atika mwasi na ye depuis longtemps na mboka na Kinshasa. Mobali aluki azali koluka mpo ete lobi bazali sika moko na mwasi na ye, kasi moninga ya ndeko mwasi akei kobebisela ye libala. Donc lelo ndeko mwasi wana azali kosouffrir mpona ntina na moninga na ye. Tozali continuer na oyo etangami émission na biso ete kozwa basi o bamesana kozwa mibali ya baninga ezali kosunga ezali malamu to kosunga ezali mabe. Biyano ezalaka na ngambo na bino, mituna ezalaka na ngambo na ngai. Après la pause, nous continuons à... Kaka ba camarade ba kosakanga o, balingi kaka biso na yo toboyana o. Makambo ba camarade mpe ba kosalaka, soki ozali na mwasi ya kitoko, balingi kaka diyo bapanza libala o. Nasima bango baya kobenga mwasi na ngaro na sima o. Bakamarade gogo bino balokyo, makambo bakamarade pe bakosalaka, soki ozali na mwasi ya kitoko, balingi kaka diyo bapanza libala o. Nasima bango baya kobenga mwasi na ngao na sima, bakamarade bino balokyo, makambo bakamarade pe bakosalaka, soki ozali na mwasi ya kitoko, balingi kaka diyo bapanza libala o. Nasima bango baya kobenga mwasi na ngao na sima o. Bakamarade gogo bino balokyo, makambo bakamarade pe bakosalaka, soki ozali na mwasi ya kitoko. Après la pause, nous continuons avec notre émission qui est intitulée Kozwa Basi Oyo Bazwaka Mibali ya Baninga na Bango. Si longtemps moninga asungio na tango na pasi kasi na moi na lelo biso to yaka kaka poto informer bino de toloba, on est là pour vous informer, donc on est là pour vous éduquer la masse, donc on est là pour vous conscientiser que vraiment mabe ezala zalate na katina communauté na biso. Tolingi te communauté na biso ya solo biso nyoso tozala na bomoko biso nyoso tolingana. Lelo soki ndeko asungi yo ezala ndeko mobali ezala ndeko mwasi, mais kanisa nanu bolambo ndeko asali yo avant yo kende kosala ye mabe. Ndeko asala ki mabe te ndeko amoni keno ndeko nanga akoki kokende kokwea na maboko ya ba Nigérien te, na maboko ya ba Ivoirien te, na maboko ya ba Angolais te, na maboko soki ya banani te, kasi ndeko na ngai akwea epai ya mobali na ngai po mobali na ngai ayeba lolenge nini akoki kosunga ye na mwa ba démarche. Kasi bino moko boyoki ndenge na utaki koloba ndeko mwasi tango akomi abaloli na ye 6 mekuma 9, ndeko mwasi abaloli 6 ekomi 9. Na moya lelo ndeko mwasi oyo atikala esika wana azali kolela, ndeko mwasi azali kolela na likambo oyo moninga na ye asala ye. Kasi eloko biso toyaka kaka pona ko conseiller, toyaka kaka pona to informer bino, mais ndeko mwasi oyo asali lolenge wana tozali na mokili na Nzambe. Tozali na mokili na Nzambe balobi tout ce pays ici bas oyo yo sali moninga na yo yeba lobi pe bakosala yo. Yo botoli moninga libala yeba pe yo lobi bakobotola yo kaka libala yango. Poete moninga tango asungaki yo azalaki na bonne foi, moninga azalaki na makanisi ya mabete ke yo okende kosala ye babiloko ya ndenge wana soki apesi yo epai na mobali na ye. Moninga yebaki ete ya solo yo okokende lisusu ko défendre ye koloba tala esika wapi na tiki ndeko na ngai ya mwasi ezali vraiment esika ya mpasi. Lolenge bana na mboka na Congo, bana somi ya mboka na Congo bakoma kotambola lokola bandeke.
ndenge tolobaka soso pembe azangaka mboka te atokei place nini na mokili oyo sur les 5 continents okokuta congolais esengelaki ndeko mwasi oyo vraiment ayeba lisusu na kosolola na mobali ya moninga na ye koloba ete sala noki papa obimisa mwasi na yo esika ngai natiki mpo ete nauti kuna kasi tala biso sur la 3 fois W tozalaka na émission tabou te ndenge kaka toyebisa bino nous n'avons pas des émissions tabou. S'il y a quoi dire, s'il y a une vérité, nous allons dénoncer. Donc yango to memeli bino lisolo oyo ya koloba ete yo ndeko mwasi oyo tangu ndeko na yo ya moninga na yo asungi yo ayebi ke oyo eza makila na ngai oyo azali mwana mboka esengeli tosalisana yango nazali koloba oyo kolela ya ndeko mwasi ete totika kosungana obie to continue kosungana. Donc soki nalobi te pasteur David Bolombe akoloba mais moke yo yebaki makambo pona nini olobaki yango te aussi longtemps yo nzambe mutapesi yo maloba yango tala epai wapi bana nsomi ya mboka na Congo tokomi tosalisa no bien tosalisana te soki nalobi te révérend pasteur Joël Kabiluba akoloba mais mwana yo yebaki makambo yo biso batata tozali pona nino memaki likambo yo pembeni na biso te tolendisa ndeko mwasi pona moya lelo ndeko mwasi bana nsomi na mboka na Congo ndeko mwasi akoti bokono ndeko mwasi tellement souffrance eleki ndeko mwasi azali kokoka lisusu te yango mitune ezalaka toujours na ngambo na ngabi ya ezalaka ya bino soki ekutameli yo ndeko mobali ndeko okoloba nini oui ndenge kaka toloba banusu balobaka advient que pourra na sala na ngai mais yo sali c'est bon bien osali yo sali yango po moni eza malamu mais yeba lobi lolenge kaka yo zwa libala yango lolenge pe kaka bakozwa yo mobali yango na baninga susu basi po liseso baloba to proverbe baloba tonga oyo koya na zelo balokotaka ngo kaka wapi na zelo ebunga kaka na zelo tonga oyo koya balokota na zelo ebunga kaka na zelo. Oui, donc je pense c'est ça yango lelo to memeli bino lisolo oyo ezali kosala vraiment ndeko mwasi oyo pasi est-ce que kosalisa ezali lisumu kozanga kosalisa ezali lisumu to ezali bénédiction oyo ezali ba question ndeko mwasi azali ko se poser entre elle-même lokola na salisaka ye est-ce que na salaka mabe soki pe na boya kosalise est-ce que na sali mabe bana nsomi ya mboka na Congo tolingana vraiment kolingana na biso ezala likolo ya mbebo te soki omoni pasteur Peter Badibanga soki omoni ye pasta ndenge nini mais linga pasteur Godé Tando au fond de ton cœur. Donc koloba te ke ngana frère moke soko moni frère moke na lingiye te tozala na bolingo ya mbebo te bolingo fwe banda na se na motema yango ndeko mwasi oyo azali ko regretter. Donc lakisa ndeko na yo soki olingi ye soki olingi ye te ko se manifester l'hypocrisie te ke neti kaka olingi ye po nyonso ekutamaka na kati na mitema na olinga moto te ekuta mikaka na kati na motema na yo. Mais awa ndeko mwasi oyo tozonga na sujet ndeko mwasi azali kotuna Jomopek ndeko mwasi azali kotuna est-ce que na sala mabe na ndenge ngai na salisa moninga na ngai po lelo mabe nini tangu tozalaki kovanda na ye longo mabe nini na sala ye po akende koboma ngai pembeni ya mobali na ngai mobali oyo ngai na nyokwama na ye kobanda Kinshasa ti epai lelo tokomi
en passant nazoyebisa bino na uti Kinshasa namoni o namoni nayoki o nayoki. Alors bana nsomi ya mboka na Congo ya solo tolingana avant ya poser acte tala nanu position nini oyo linko poser acte. Est-ce que batu bako sepela nango? Est-ce que batu bako linga yo? Est-ce que batu bako yina ngai? Mituna nanu soki basali yo oko sentir a ndenge nini? Yango ndeko mwasi azolela butu na moi alobi a étoile lokola yo motindami na pesi kaka masolo yango epai na yo oyebisilanga na bana nsomi ya mboka na Congo epai wapi na mokili mobimba na 5 continents nayebi ete makambo elekaka na kati na biso ba Congolais elekaka nango. Kasi tala ndeko mwasi oyo asala acte ya mabete po ete amérité yango. Asala aposa acte ya mabete mpo ete amérité sort oyo ekomeli ye na moi na lelo ke muninga na ye baolala na ye kolamuka na ye abotoli ye mobali abotola ye mobali. Ndeko mwasi azonyokwama. Kasi yo ndeko mwasi oyo botola mobali ya moninga oyo mesana kolinga mibali ya balinga na yo yebaka te nyonso yo zali kosala lobi pe ekokomela yo ata boboti 100 bana ata boboti 300 bana un jour nzambe oyo aza nzambe na justice akoyoka kolela ya bato oyo to ya moto oyo yo sala mabe. Yango biso tozalaka wana mpona kojuge te, tozalaka wana mpo toya koinforme bino oyo ezoleka na kati na bakommunauté na biso. Ya solo bino bato bolandaka biso uta mboka na Canada epai wapi émission na bino bosepelaka sur la 3W o balobi réveil matinal talaka soki ntongo etani soko lamuki te yebake oke kote mosusu. Soki ntongo etani olamuki te bachange yo identité. Kasi soki ntongo etani mutu nyonso awelaka akende wapi na douche. Après douche asala nini alata po abima. Yango ntongo etani eya kolamusa, ntongo etani eya kopesa ndenge kaka tomesana koyebisa bino. Ya solo balobi soki tolobi te ekozala mabe awonzo ba dollar akoloba me pona nini yo yebaki yango olobaki te. Lisu moko ya Jean Fajitudu na kati ya Houston, Texas balobi awonzo ba dollar. Donc tomemeli bino lisolo oyo mpo ete bana nsomi ya mboka na Congo bisika makambo ezali koleka ya solo to mekanano ko diminuer bas sales habitudes, bas sales caractères. Kanisa soke ezalaki yo basali yo bongo okosala nini okoloba nini okolela pe kaka lolenge ndeko mwasi oyo azali kolela okoluka pe kaka bapanzi sango po ete likambo na yo mokili eyeba yango. Donc nakanisi vraiment tosunga pe ndeko na biso oyo akutami na problème oyo epai wapi azali nzambe asunga ye un jour nzambe bapesa ya ye molongani po quand même sino te ndeko na biso toyoka makambo mosusu. Ya solo wana ezalaki yo abino oyo ete nkolo atinda na kati na etando oyo mpona kopesaka bino bilei na moment opportun toye kokabola na bino na mpokwa na lelo na ntina etali basi oyo bamesana kokende kokosela baninga na bango makambo oyo bango basala te. Atako moninga asala tala kaka bato bayebi basala barali bao bato mpepo te kobanda njile ti soki epai wapi balingaki kokoma. Mais ezali na mingo bazwaki mwa chemin bikata kata donki na bisika wana oyebi kaka makambo ndenge ezalaka avokoma penza na destination po olobake nazokende Belgique, nazokende France, nazokende Italie, nazokende Hollande. Eza na mwa ba chemin raccourci banini
mais bao bazwa penza mpepo kobanda monoko ezanga kaliba kute kozwa mpepo kobanda na aéroport ya Nchile ti bipai ya linga komba bamona bamakambo mosusu te toye kosolola na bino na mona lelo kasi tozosenga na bino na banda monde entier boyokani ezala bana South Africa soki na lobi yango te ya solo vraiment sans rival akoloba mais porte yo ebaki makambo ndenge nini olobi te ya solo bana somia mboka tokomi kokende vers la fin ya émission na biso régie ezali kosinale ngai tala kaka ndenge tomesana bambote na bino nyonso bafani ya la 3 fois W tongo etani télévision oyo ete makambo nyonso soko zali na événement na yo leka na sur la 3 fois W toko couvrir événement na yo moto azalaki na simaliso na bengaka ye loboko na nzambe l'imbattable l'incomparable l'insondable donc loboko na nzambe balobi yemei les grands caméramen papa José Ngwakoto Nyata akopemba kendaka bavakanse batunaka bango oni mwana wana aya